To tondeli sunzambe tatana nkola msusu masia pona tan kitoko o nkola pesi biso po toyokolela banzambe tika nzambe pambola yo ntango nyonso yo moto osepelaka kolanda biso. Merci pona bapriere na yo na faveur na biso nkolo akanisa yo mingi. Merci po sepelaka mpe kokaba audio na biso to bavideo ntango tosala bavideo pa bandeko mosusu nzambe apambola ndenge ozokontribue na liloba nzambe. Alors napoka kitoko oyo tolingi kosola na teme moko 3 réponses. 3 réponses. Tika to bondela nzambe. Nkolo topesi yo merci po za malamu, merci po na tango kabeli biso, nkolo tolingi koyekola, yo yebi mingi koleka motei, tika ete tango azoloba yo bakiso ya yo po pesa biso makasi pe bomoi na kombo na Yesu. Amen. Alors, mikolo tolobela mingi 3. Tolobelaki 3 questions, tolobeli 3 principes, siko tolelo tozolobela 3 réponses. 3 réponses. Alors, pourquoi nalingi tolobela 3 réponses? Parce que ça na bandeko mingi babondelaka pa nzambe, nzambe apambola bango, mais basatandaka na réponse kaka moko. Et c'est ignorance. Donc, tant que senga nzambe pesanga, yes, la ka réponse moko. Mais na lingi na taliso lelo, ke nzambe apesaka ba réponse misatu na ba demande to salaka. Mais avant de dire que la réponse à liboso, na lingo comprendre loko moko. Bible bina biso na mokanda ya Jacques chapitre 4 verset 3. Bible bina biso bo sengaka bozwaka te, po bo sengaka mabe. Bo sengaka bozwaka te, po bo sengaka po bo sepelisaka ka banzoto na bino. D'abord motif. Nzambe na prière, tant tout ça la prière, atena compte ya ba parole te ebele to bimisaka, mais atena compte ya motif. Et loko ni neza ko animer yo, sentiment ni neza ko animer yo, nzamba peso kaka vélo. Pourquoi kaka vélo? Bible lobi, c'est en vain que bobi maka tongo pono ke luka. C'est en vain que bola la gata. Pe bozolia na pasi. Mais pona ba bien aimé na ye, tango bazali na pongi, nzambe apesaka bango déjà oyo sengeli pona journée. Bible lobi avant même ofongola munokono po senga, nzamba yokaka déjà. Pe ayanolaka. Mais ayanolaka lo sambo oyo ezali conforme na liloba ya nzambe. Yango la Bible na biso, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et il ne fait suivre aucun chagrin. Tango nzamba répondaka, tango nzamba pambolaka, kokoso eza elandaka lipamboli ya nzambe te. Soko zwi lipamboli, soit disant lipamboli, eza na ba kokoso ebele, yeba ete lipamboli wane wute pa diabulu. Bible lobi, hein? C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et il ne fait suivre aucun chagrin. Nzamba ko pesa yo loko te et loko ane banda suko beta yo ko menacer yo non. Oya pesaka elandana na bapasi te. Donc ce que ça le pamboli moko ya compliqué, yeba mekana kota le sika ni yoswa kiango. Pe ba moyeni ni yoswa kiango. Peut-être au sala ba sacrifice olekisaki mutu po zwango okenda zongo panganga e bando beto ba retour eza nzambe te. Alors bosengaka bozwaka te po bosengaka mabe. Cela veut dire quoi? Yo moni ndeko moko ya mwasi to ndeko moko ya mobali po na bana mibali ndeko alati eloko moko ya bien ya kitoko. Olobi ngapi eloko fona zwango kaka. Il faut na latango, donc faut na sala tout na bomba mbongo na latango. Et ça envie. Et ça kolula. Na kofungula parenthèse pona loba. Ko sepelane loko na kolule loko eza mikili mibale ya kokesana. Frère na yo alate loka bien, sœur na alate loka bien, muninga na loko moka kitoko, o sepeli nango eloko za kitoko, o sepeli eloko ndenge ndeko alate okumisie. Mais soki sikoyo bandi ko lula yango,
wana ekomi mokili mosusu. Wana nzambe akoki jamais kozwa esengo na yo. Soki ozosenga eloko ya ndenge wana okoki kosomba ngo, me nzambe te moto akopesa makoki osomba ngo. Cela veut dire quoi? Namoni ndeko na eloko moko asombi yango kaka $10. Loko ngape fona la taka lokola ye. Bon, loko za na $10 nanga, na bimisi $10 na kesomba. To loko na sa nango te, na bandi ko sala be ekonomi mbula na mbula, pona zoka $10 na somba kaka ndenge o muninga sombi. Nzambe te mutu apesi yo makoki wana, nzambe te ye mutu asali ke po yo somba ngo, osali ka be fo na yo, na kolula na yo ndo sali nyonso po zwango. Alors, na lobi tozela ka réponse moko. Lokwa za nzamba za tata, nzambe kaka soko 5 fois pesa, alobaki ke tata moko te ako pesa bana na ye libanga soki bana basengi lipa, tata moko ako pesa bana na ye nyoka soki mwana sengi mbisi. Ah, c'est bien. Mais aza tata moko apesaka pe biyano misato na lokosenga. Po ya sondaka mitema, pe kati ya mitema ayebi pourquoi apesaka biyano misato. E yano liboso nzambe apesaka, soki mwana sengi, alobaka oui. Alors soko tangi Bible na yo, okomona na Luc chapitre 15 verset 11 à 12, tata mwazaki na bana mibale, mwana eleka ye, asengi bozwi na ye pa tata na pesi mbala moko. Alors, pesa nga o eza droit na nga. Tata pesi po eza droit na ye. Malgré abebisaki bozwi azoki pa tata ne wane komi mateya mususu to lisolo mususu. Mais au départ, tata na ye apesaki ye mbala moko. Donc, eza na biloko mususu to senga pa nzambe, nzambe ayanolaka biso mbala moko. Mais souvent, tant que tu es ko yoka langage en nzambe. Yango sala ke, mais ndenge ni loko na mandoko senga, biloko musu nzambe, sa pesi yo mbala moko. Lokola Daniel, tango asenga ke pa nzambe, Bible lobi na biso mokolo kaka zale ko bondela, nzamba yoki lo samona les mêmes jours, les mêmes heures, nzamba tini li pamboli, malgré li pamboli wana babundi saki yango. Mais est-il que nzamba yanola ki Daniel mbala moko? Oui. Alors, réponse à mi balen nzamba pesaka, tango to sengaka, ezali non. Nkola lo baka pe non. Alobi na mokanda ya Job, na chapitre 35, verset 12 à 13, baleboy, to bondeli mingi, men nzamba répondre te, pona lolendo, pe na mabe na biso. Eza na pamba tuzo bondela, nzamba zoyoka ne biso te. Nzambe atalaka faso ya mutu te. Donc, eza na balosambo mosusu, nzamba yoka kango te. Ogango ti makelele po kei, pendant 2 heures, 3 heures du temps, yoka nisi ke nzamba yoki yo, ayoki na ye te, abona ye, abalu na ye longi na losambo na yo. Alors, tellement yebi langage nzambe te, yo zela résultat, yo zela nzamba pesa yo, yo zela, ndenge balobake zela mukombo sa zanga mukila, oko zela trop, tata pe mama, oko zwate, posa yebi si yo non. Mais yo yebi ko yoka nzambe te. Toko ye kola sima mateyo yo, so nzamba sensi so, ndenge nyo koko yoka mungonga nzambe, po nzamba lobaka. Non. Na Matthieu 7 verset 6 balobi na biso, Yesu alobi ba pesaka biloko ya bana batu na bambwa te. Na yebi muninga moko boye mosali na nzambe, mukolo mususu azale ko bondela po nzamba pese loko moko bosongolo. Abondela zo zwa te. Si manzamba alobi na ye, obi pourquoi na nzo pesa ngo te? Parce que ba pesa ka biloko bana bato na bambwa te. Cela veut dire quoi? Donc nzambe
amoni ke soki na pesi eloko lelo akoko gérer yango te ekomemele ba trouble tala enfant produit ba pesi ke kaka lelo ndenge alingaki omoni ba conséquences. Donc nzambe alobi non na kopesa yo te alobi na kopesa eloko bana batu na bambwa te po mbwa asalaka nini ale asanzi aliango lisusu. Donc nzambe amoni ke mutu oyo aza na maturité te ako gérer te tika na boyele kaka mbala moko le na pesa ye a gaspiller. Nzambe alobi non. Et ça peut réponse. Alors nzambe alobaka non na bandenge belé. Tika na tele mama muke na likambo ya no ya nzambe. Tata pe mama senga nzambe apesa yo discernement ya esprit. Bible lobi n'ajoutez pas foi à tout esprit, mais faut discerner l'esprit pour yeba soki esprit ya nzambe. Nzambe tanga lobaka non ato forcer nature. Keba na no ya nzambe. Eza na bato ebele azola na nzela moko boye akei tala ndeko yo Balaam azalaki mosali na nzambe soka maudire yo en tout cas ozala maudit. Alors ezalaki na ndeko mosusu na kombo ya Balak azalaki na posa a maudire bana ya Israël, mais ya okoka te tika na benga Balaam mosali na nzambe po maudire bango. Alors atindi maloba Balaam aboko kende atindi lisusu Balaam aboko kende finalement a corrompre ye Balaam azo kende siko pa que no maudire bana Israël. Alors tango azo kende na nzela na cheval na ye Bible lobi ete cheval amoni mbala moko nzela ko mukuse muke pardon anja telemele na mupanga cheval alingaki maboye mire moko ebimi na droite ake na gauche mire moko cheval afukami. Alors mire wana Balaam amonaki yango te. Cheval afukami liboso nkolo Yesu. Alors Balaam azalaki obligé abeta cheval. Pona mbala liboso na histoire cheval a loba. Alobi mais ozo betanga liboso na memako te tokendaka te. Mais nazo ko kende te nzela nazo kende kangama moena forcer za te. Makambo nga zomona ngo te. Donc nzamba boyi hakene nzamba bloqué ye. Okoza la prophète, okoza la pasteur, okoza la diacre, évangéliste, docteur, batitra lukuta to pesaka, to milati saka, mais nzambe soka lobi non ko forcer likambo wana te. Tant que Dieu derrière ça, tant que toute chose qu'on court bien de ce qui aime Dieu. Ozo linga moi ça zo linga yo te ozo forcer. Ozo linga mobala zo lingo te ozo forcer. Ozo luka voyage simba te ozo forcer. Ozo luka ozo simba te ozo forcer. Keba na ko forcer lobo kwa nzambe. Ba forcer ka nzambe te. Soka lobi non tika ya loba non po ayebi pourquoi lobi non ayebi lobi ayeba ka suka depuis bandeli. Okoti mbongo koto yo ba bloqué, okoti koto ba bloqué, okoti koto ba bloqué, okoti koto ba bloqué, okoti koto ba bloqué. Hizo mona kaka diabolo. Ne, nzamba boyi, ko forcer nature te. Ozalaki na eloko mo bane kospere, eloko wange kimi, ezo mona na susu te, kope simba su te, zala calme. Le musu nzamba kange po, le musu nzamba lobi non. Eloko asuka, réponse nzamba pesaka, ezali zela muke. Nzambe apesaka biso réponse zela muke. Mekana kotala pe tata na yo.
Est-ce que biloko nyonso sengaka tata na yo ntango ozali ozokola ese azali kopesa nyonso mosu azali kopesa mbala moko me mosu mpe aboyaka na ye me mosu mpe banda kozela so na fin du mois bongo so tozali kozela mpa batata na biso ya mosuni mpo na nini te tozela mpa ya nzambe mokolo mosusu yesu babengisaki ye na fete okoyekola na Jean 7 verset 6 na fete ya Kana ezalaki fete ya mariage bakaboli ba vin sili alors siko mama na yesu lokola bike mwana nga aza penza ye mutu asimbi masolo ya likolo mpe na se akosala quelque chose mais ntango akepa mwana ye mpo ayebisa eke biso awa eyomekoti fete esila elengi mpo fete sa masanga ezalaka fete te yoka réponse ya mama ya yesu mpa mama na ye alobi mwasi likambo nini nga na yo ntango na nga nani ekoki te zela nanu ntango na nga nani ekoki te zala na patience Dieu merci mpo na bango ezwaki journée te ezwaki peut-être ba minute to ba seconde yesu aye kosala vino mais alingaki te baforce ye alingaki asala yango na ta na ye le mosu etikala kaka 2 minutes mpo asala yango mais mama nalingi asalisa yango avant 2 minutes ya bo alobi ntango na ngai na ekoki te donc soki mama asengaki na 18h juste yesu apesaki ordre peut-être na 18h 2 minutes to peut-être 1 minute alobi mama tango na ngana ne kokite na ebite soki 1 minute 2 minutes 3 minutes po tango ne koka mais til ke fete zalaki nanu tango ne koki pe ordonner pe ba sali vinu et loko babengi tango eza na tina mingi bibelobi y a un temps pour chaque chose eza na tango na likambo nango soki tango ekokite yo forcer tango okozwa ba problème soki tango eleki okesima ya tango okozala pe na ba problème donc fo likambo na likambo na tango nango mokolo mosusu bandeko mo bakufa misu mibale okoyekola na mokanda ya Matthieu chapitre 9 verset 27 à 30 bazolanda yesu na nzela mwana David yokela biso mawa mwana David yokela biso mawa mwana David yokela biso mawa yesu azokipe bango te bazobelela yokela biso mawa yesu kara nzambe azobeta mutu kara alors siko bango baveugle bazolanda ye basimba soki pe mire soki banzete soki pe batu mwana David yokela biso mawa yesu akipe te mais Bible lobi na biso tango akomi na ndaku baveugle ya ye bolingi nasala bino nini mais tango mosusu nzambe azelisaka biso mpo atala molende na biso alingaka tala eske bato mpenza baza mpenza na poso eloko yango mpo kokosenga mpe bayebisi yo zela yo ozeli to kimi mais bango bazalaka kosenga bazowumela bazolanda ti bazwi eloko bango balukaki tobongisaka biloko ebele mpo na manka patience efutaka kaka bato mokili baloba presse eza na ntina te soki olandi presse okobunga nzela soki nkola alobi zela balobi eza prophétie Abakuk alobi eza prophétie oyo temps eza déjà fixé soki ozowumela zela yango ekokokisama certainement donc yekola kozela na nkolo tika nkolo asala likambo na ta na ye kotindika loboko ya nzambe te okolia biloko ebela te tika nzambe asala na ntango na ye asalaka na ntango mpe na ngonga na ye tika nzambe apambola yo lokolo comprendre biloko misato ntango ozobondela nzambe pesanga soki ozwi ngolu apesi yo mbala moko Dieu merci soki mpe abona ye tika ye aza na baraison soki mpe azozelisa yo zela kaka
nga naza motei eza na biloko mosusu na banda kobondela nayebi te soki 3 ans yango soki 4 soki 5 ans nkolo na napesani nga te sikoyo nasala nini e oyo nazosenga ye oyo nazoluka eza te nazolula oyo ya moninga me eza badroit na nga eza bapromese na nga eza oyo nazosenga eza normal eza naturel na moto azwa me nayebi ke réponse oyo naza nango oyo sazopesa ngai zela moke mpo nazosenga te mpo na mekompare na bato donc wana deja ya elongwe ya mibale akoki jamais kopesa ngai non parce que oyo nazosenga eza par rapport à bapromese na ye c'est que réponse eza kaka zela alors sikoyo nayemi diembika ngai nakozela tia kopesa nga mpo aza tata na nga alobi batata na bino kutu bato ya mitema mabe bayeba kopesa bino biloko malamu bonga tata na bino na likolo ndeko yekola kozela biyano misato epai ya nkolo tika nzambe apambola yo zala gentil pesa mpe mateyo pa ndeko mosusu ekoko mpe kosalisa ye mpo ayekola kozela donc mbala nsima tokoyekola ndenge nini tokoki koyoka nzambe mpo nzambe alobaka tika nzambe apambola yo na kombo na Yesu amen.